Hello, boni boza bien, ngape naza bien, na grâce à Nzambe. En tout cas, bolimbi samuke na vidéo nanga na bande ko filmé mes côtés oyo na lupe sabino mbote filma kite ya ona albina sa voice ona pe sabino mbote. Naza si boza bien Nzambe pe azo bate la bino. Dans ma vidéo, on a ça. Normalement, on a ça là. Il y a le bâtiment, il y a ça plus pratique. On a ça dans la shower, dans la salle de bain, dans le soukoula. Mais on a ça qui est en train de filmer en côté. On a ça qui est en train de filmer en côté. Je commence à me faire, mais je suis vraiment en train de filmer. C'est un peu compliqué. Et puis, on a ça qui est en train de faire. Il y a le bâtiment. Next time tu as la ndenge na zwa salle de bain oyo eza ndetinga na sukolaka chaque jour na sukolaka na sala ka na zwa ka shower donc na zwa ka na vanda na kati ya bafte na vanda na kati ya salle de bain te na zwa ka nete shower to benga ngoni na français a na zana idete ce que ni ce est pété et qui mina na zwa ka toujours shower donc na vanda na kati ya salle de bain te pour moi si pe eza ka pe de conseil en vanda ka mingi na kata salle de bain pour atonika ngo ndenge nini mais ba salle de bain mingi ba te bele so za sensitif le kwa ngai ba te bele ba zo ka infection na ko vanda na kata salle de bain donc on vanda na kata salle de bain na salle a toujours shower shower to binga ngo nini anyway na salle a toujours shower na Google shower na français anine zela douche ba bien za douche la douche babi za douche ne invité en français babi za douche donc na zoka douche ya douche na zoka na vanda na kata salle de bain donc na zoka shower na vanda na kata cité ko vanda na kata baf na sala ngo ta msusu de ombala moko na moi pour non la sabino pendenge wana la semaine za vidéo ya next time na sabino ndenge ni na sala ka po komizu ata moi kozu ata donc self care quoi self care kozu ata ya kota na kata baf ya kovanda ya kosukula penza nyoso to na la sabino ngo next time ndi na sala ngo wana pesa ki important ya sa na sudu soza fatigué ou bien sudu soza stressé sudu soza mukola pe o feel like I need to take care of myself o koti kuna na verno ya champagne na verno ya wine. Wana vraiment na pesa bino pesa bino pesa leng wana pesa bino ka pesa leng la sabino ngo next time ndinge na sale la ngo na uto sumba na sumba bino na mingi na boots na sale la na boots biso na bato kozana Londra a na sale la boots ndio na wana zwangu mingi na boots elo ali boso na lopa ngana na sale la ka na sale la ka wabenga ngoni na sale la baga baga onga na sale na somba ango na boots na somba ango 5 livres na boots eza baga mo so tala eza makasi batu msusu ba kokosa la baga to mona lokola ba sukuli bien te alors nga na somba ga ya moins cher te so somba ga moins cher eza la mingi na sale ango na pe sale la bana po e grata ka makasi te na kata fuso mais o penja eza ka makasi na sindu zo mona ngo eza vraiment makasi et puis eza ka bien ngai nzoto na nga ndina lo bana za trop sensitive et puis si elle nuka ndeti nuka bwana sombele yango ya sombele yango Mr. Way na sombele yango na zombi yango mi bale na zana ngo ya Mr. Way na zana ngo na jeune garçon na biso donc o na sombele bango basa ya ba gratele nzoto nga penza na kukaka linuka ote na yo ngo tellement pas si na nzoto na kukaka te donc linuka nga sa la ba nuka te nga personnellement na lingaka bagan surtout ne longi ko sa ko linga pe ko sa la linuka ne longi te po elongi ya moi c'est ça ka sensitive po elongi nous pesa la nice and smooth et moi na toujours soin et ça toujours pas ko linga ko sa la linuka ne longi te wa pse longa e donc so ko sa la nzoto mbi ko sa la linuka mais ça quand même atana ga oyo onika ka elongi ya pamba OK donc po na ba manuka yango wana nga nasalela nasalela toujours o nasalela yango et puis na changeaka yango presque chaque 3 mois so chaque 3 mois mais soki namoni yango ekomi kobeba ekomi namoni yango eza susu elembi lembi eza susu bien te et puis e nazela te kekoma chaque 3 mois na change mba moko nasombiso mosusu na boots mpona konikela nzoto mpona nga boye eza kabi na somba oyo bateka na Primark te oyo bateka na bashop basuki oyo bateka ya in livre te wana ezalaka efficace te wana ezalaka bien mpona bana
nde se vidomo na laksa kabino na sa bino ngweza ki pona bana na ko pesa bana bana basale la po eza pinza makasi makasi te po biso pe to sa mwanzo te za mwani to sa besoin mwe lo mo bwe o e ko gratter o e konika mwanzo to pien surtout ba biso basi to sa atape mi bale ba ko sale la po nga pe mesa we e mo pe akota ni na na asale la ke tangu na okota na nakata sa de bain ba jeune fille ba le ki na ngai po linganga ya jerli osala ndeni ni please bofunga matoi boyoka ndingi ya jerli ya salaka na so na koti na kesukula na za na savon ah na za na moti sur place na sale la kana banda nanu na misopi mai na nzoto na tong na koti o koti na kata salle de bain na misopi nanu mai na fungoli douche nanga na fungoli na misopi nanu mai na nzoto avant na banda sukula et puis na zwaka savon soki o koko sale la savon na sotwa mbuma po na nga na mona eza important moi so sale la savon ka mo koti il faut sale la ta trois différents savon na kola sabino kuma na ndenge na ina loba donc na zwaka lokola na zwi savon na sale la ka air moi ko na sale la ka savon ya papaya savon ya papaya pe eza ka bien na savon ya noir savon noir savon papaya ezaka bien n'importe quel savon bat musu basale la okoso mape savon ya Dove ba Dove oyo ba Dove oyo ba Dove okoyo koso mape savon nango ya mbuma soki olingo sale la o s'interesse ya sale la bongo okoso sale la pe bongo donc na zora savon mais savon noir na non pe savon mani ni osala savon noir pe savon noir izala vraiment bien et puis papaya na bato baza teint clair ata soko za mwindu papaya na nga na mona esala na mo toujours bien mais soko moni ke oza mwindu ni garder teinture na izala toujours soin za propre okoso mba Dove savon Dove oyo bien black soap savon noir très bien pour na posona bino pour na kosale la na za savon noir na zui bagan na ngai na lati bagan na ngai normal na zui savon na tie savon et puis na banzo ni kanzoto na niki nzoto na savon na sisi ko sale la savon na rese tant na sisi ko rese na savon après na kozwa body scrub na sale la body scrub oyo donc oyo na ba ona to sumba sika ba ona za nango elingesi la donc na zwa ka body scrub ona lingana nga oyo en tout cas na meke misusu wana na mekate moko msusu lokwa siwa biloko lia lusula kwa ya bombo so kwa ya nini en tout cas trop sur la bombo pe na sepela te mais oyo vraiment ezaka favor nanga solo o ezaka vraiment kitoko nga lingana eza almonds na shea butter eza almonds na shea butter bon eza na basi donc eza vraiment kitoko solo na funga na kati eza solo kitoko donc tant obima na kati ya baf na yo obima na kati ya sac de bain solo nyo stoye landa yo donc et sona etika lo na nzoto mwa kutuba na okabate nzoto so donc so kitoko kata mwa se bindo mwa si donc tant obima na kati ya baf otika sola zeite donc obima mouta kota te na kati ya kwa baf a woka sac de bain sola zeite non mwa se soko obima na kati ya sac de bain woka sola kitoko e lando na sima c'est ça mwa si donc na sale la ka uyo eza body scrub donc la sango bien non mais quand pas ça va lien ce non mona non ça va lien en le quand la Amazon ne ça lien comme ça mon surtout na mboka nsoza o mona na sale la uyo o pense ça favorite ya onka na sale la na sale la msusu te na zana o msusu na sale la ya compagnie msusu na sale la ka pona baf mais na la sango ko msusu mais o pona shower na nga tant na sale la shower o vraiment eza ya o eza chemin ya chaque jour na sale la ango chaque jour oyo donc na kozwa body scrub oyo eza lokola na bien ango ni eza kwa mungu eza kwa mabanga donc ozwi ango oniki ango pakola ango nzoto mobimba oso tune lo eza la ka poso na yo eza toujours lisse poso eza la toujours lisse o pesa nga raison ozo ngela nga sale la ango pesa yourself in semaine o mona ka difference eza na poso no donc poso no simta o simba ango oyo ka ma poso lokwa ya bebe donc obima soin na ndenge osakana ngote donc na ozwa oyo na ozwa body scrub na nga oyo na pakola ngo nzoto mbimba surtout ne longi na kograta ngo penza bien ne longi na basisa ba misu na nini na sima matoyi na osalela ngo vraiment bien na pakola ngo nzoto mobimba bato mosusu basala nini ao rinse bato mosusu basalaka aosala ngo nanu te aosala nanu savon ya mai
aniki non misusu na savon mai après ayotia onde a rese ya suka et puis j'ai salé la bon wabi et ça la yé vraiment bon wa mona ngo etika kayé pour so trop lisse mais ngai nga personnellement na linga bon wote po ezaka ma belé ma belé donc il faut ni kanzo to très bien ko rese to très bien po mabele mabele tika ou nanzo tote. Epi nga siko po na nga na preferaka. Na pakola ou nanzo tote. Epi nazwi savon. Oyo. Na sali laka toujou oyo. O oh, ma favorite taka solo. So kitoko. Na sali laka oyo. Na care bath. Na sali laka oyo. Na sali laka pe oyo. Oye eza na mpona bath. Eza pona ba shower. Eza pona douche. Eza pona sali de bain. Eza pona shower te. Menga la linga na nga oyo. Na linga ya shower te. Donc la linga essaye de bêter la linga. Oh yo, bako mi ken baf. Et après, on a aussi la baf. Mais nga la linga ango pona shower. Nga la linga pona shower. Donc, nga la linga ka. Toujours la linga ka almonds na shea butter. Shea butter pesa kitoko. Almonds pesa kitoko. Donc, bon mi balé, surtout oh yo. Ezaka solo kitoko moko. Oh yo, kana poso na yo. Ebi mana solo wana. Donc, po bima sola zeite. Ko somba ba basse ba ninte o ba ba. Sombaka baf savon ya ko sukola ya nzoto ya solo kitoko po ozala obima peso ya kitoko avant ko poko mafuta avant pa kola parfum donc ozala ba role ya osala avant osala donc na kozwa body scrub nanga na pakola ngona nzoto mobima ndina te ko expliquer et puis na kozwa mako ya savon oyo na kozwa ngo na tia ngo na kati ya linuka nanga e na kati ya nina nga ya ba gananga na pakoli yango ah na balisu ko nika lisusu nzoto mobimba place nzoto na tsaki na niki na niki na niki na sangisi na niki na niki ala après la zui na rinse mai tant on rinse penza mai bien po ba scrub oyo otise etiko ba pembe pembe na nzoto te po ezaka vraiment moi ma pourquoi ma belle na nzoto donc et mona etika la tika la yo donc il faut ko rinse pa yo na bien faut zo tant moi ça zo ka tant azo sukula au rincé manzo to nyo surtout au rincé mai oyo ki papa mwindo ba banga na surtout ici na kata nzoto tant au ko sala bongo au silici au ko zoa na place intime na biso basi ba tebele ba lobaka maya malili za kabenga na mona maya malili au ko sala ngo chaque fois ti na mona lokwa maya malili pona nga na préféré ka O-Ted, na mouna angou ebe ndazei bien, bouni misanga, na mouna ebe ndazei bien, par rapport ya maya malili. Maya malili na sali lango, me na sali lango troti. Na sali la mingi, O-Ted. O-Ted, osala, na sali maya malili mouki, apre na baksi, O-Ted, po na zala, vraiment bien, vraiment bien, bien, bien. Donc, ba jeune fille, tant osali bongo, osilisi, tant na silisi, na resen zoto na nga, epi na sokoli pes na oto loba, siko yo na kozwa kozangaka detolti mwana mwasi kozangaka detolti batu msuwa esenga oh detolti za kamabe na mboka na biso bla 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 ya ya waniza na ebite wane zopinyo na ngayi detolti isale langa misala ebele na loba kite ke detolti ozo ngo okoti sango na place na biso bo mwasi non kasi sa bo mwasi oza eza interdit en koti sa eloko na kati kuna eza ka interdit en koti sa anything na kati kaka mayi mtezalaka allowed kaka mayi mtezalaka bien ya koti sa kuna na lobaki yango likolo soko sisi ba peyote na yo oko sopa mayi liko oko vande la mayi likolo na baki teke soka mayi kuna non na lobaki bongote ok na lobaki bongote donc oyo pe ezaka bien pona makolo chaque jour makolo soza makolo kwa nga neti nga makolo nga ezaka trop sec pona nini ba chinois ba bebisa makolo na kopala na kopala la makolo nga na gilette donc pona nga zaki chaque na nosa la mingi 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 chaque 3 mois na sala la pedicure donc pedicure tant na sala la pedicure na sala la ka ba chinois ba palula nga makolo alors na tika ko sala la pedicure chaque 3 mois na sala ka pedicure mais na sala yo palula makolo te na sala chaque 3 mois na sala pedicure mais na palula makolo te ba ni ba ni kanga ka makolo ba sala ba biloko kwa après le quoi ba scrub ba niki ba palula ba sali na ba ni mena palola isu makolo te donc ko sala pedicure yo moko donc oyo eza osopi yango ozi bouchon moko osopi na makolo ofutiki na makolo ata mwa 2-3 ata 1 minute 30 secondes ozwi libanga chaque jour
poso ni ma kolo ni zala toujours soin chaque jour au niki ma kolo na detol tango sisi ko sala bongo bayaya souvetima na yo eza eloko ya kotia na machine te souvetima moi sa sokola na machine te souvetima moi sa sokola na maboko yes souvetima moi si basokola na maboko zwa tan chaque fois tango kota na kata baf na yo ok na souvetima na yo oyo lataki ok tango sisi ko sokola o batu so sala ngo avant I don't know maintenant expliquer ndinga na sala na sisi ko sokola donc elo muso ko kosa des années soko monique o remarqué aux amoutou et moi que moi sous vêtements qui ont moi solo tant que moi les sous bas moi solo tant que c'est moi nini aux yeux bouchon moko et au sous quoi faut bando sous quoi là aux yeux bouchon moko il y a des tolls au sopel yango au tiki en mupanzi yo que sous quoi bando sous quoi là na yo tant qu'on cille ça aux yeux sous vêtements aux yeux savon dans un an à caractère aux amis savoir bilamba si la patte moi bouchon moi bouillon mouquier na kata ya ya sel de ben na yo au bomba ya savoir bilamba pour au sous quoi là bas sous na yo aux sous na yo ou niki ango bien ce qui pesa nango eza nango normal ça va aux yeux kaka ou niki ango na elamba nani na savon na otiaki ou niki ba basu na yo aussi za na caractère ya konika po ezo beba po to ko tsa na machine machine sous vêtement parce que na machine te ba ya parce que machine te il faut au sale la na maboko na yo chaque jour sous vêtement na yo il faut sokola ango ko zo to bwa ki ango na kata nini kuna otiki ango zo te otiki ango o bwa ki ango kuna o sangisa ko mi se belé ya sokola te wana eza sa ki salité wana eza ko za la salité ya ya moi na moi si ndi ba laksa biso ba mama so laksa biso chaque jour sous na yo il faut sokola ango tant que au sokola au mimi suna yo au niki yango très bien sale la maboko yango oza manza kamila oza manza kamikuso yimo yebi pole sa manza kamila donc il faut za so sa manza kamila yebi ki oza capable yo sa musala donc zo yango nika yango penza bien na ba kati na ba siwana au niki yango bien pour na pe infection pour na yo moko pe ndap nzoto na biso basi za ka vraiment sensible za ka very sensitive. Donc, c'est important ya konika ngo pona pe ba infection pona yo moko. Donc, ça la bon. Important si ya onika nzoto na yo okonika ngo kamba mako te tan ko tsina kati sa salle de bain. Donc, il faut nika ngo 3 fois au salle de savon ya mbuma na pe snap sa na résumé. Savon ya mbuma, au salle de savon ya mbuma, au salle de savon ma, au salle li okoko sala savon ma iso ko lingi, au salle de savon ma oniki, au salle si après au pakoli scrub oyo, au rincer mai, ndi ba tumsu ba sala ka et douche sala bon petit sernanga, mais soki ndeti ngai ngana sala kana sali savon mbuma na sisi savon mbuma na rincer mai na kozwa scrub nanga na pakoli scrub nzoto mobimba et puis na zui savon na linuka na tena savoir mai et puis na bandi kunika lisusu nzoto bwana omona oza na poso ya kitoko omona poso no elongino ezalo kwa ba bébé omona longina nga longina ya so simbi ngweza kwa ba bébé ezaka vraiment pété ezaka pété ko baté eh batawane ezate ya tawane ezata oza swen so za oza katan ya oza swen ndak nayo oza katan ya oza swen mobali nayo ya bana nayo metan oza atan oza swen nzoto no morote mais puis retenez ça wrong poso yo za bien te est-ce que tu kota landa non ce qui yo za bien te au kota papa kota la bana non donc c'est très important ya kozwa soin na yo okokoloba po okoloba ah mben na ngai esa linga ngai to vani na biso to bota bana to atana za salita ling iya kinya hey iya il faut qu'on soit à soin à tout le monde. Si on a maman, moi, je suis 50 et quelqu'un. On dit matin, 50 et quelqu'un. À soit à 13 soins, à une jeune fille. Je suis à la kio. Autant que je talent. À la kio. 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 Non. Kinya. Et le bête à biso ba et le bête à ba dinga. Yaya. Non. Na biso, biso m'tozan abe expérience wana. Komiti kakate. La quelque soit, zwa, courage, yeba, ya okipe ndak na yo. Soko zwa katan ya okipe ndak na yo, okipe ban, ya okipe mbal no. Don, il faut zape na tan, ya okipe nzoto no. Koza te, oza la,
c'est anormal, moi c'est ma solazé. C'est anormal, yaya. À part, attends, son bi parfum, son chocolat, nous autres bien ti. Attends, son bi parfum, ma parfum, tout ça, les lacs. Attends, son bi parfum, nous y a cher, nous sommes pas parfum, 500, attends, son bi parfum, y a cher. Tant que chocolat, nous autres bien ti, attends, tu es parfum, et bah ça se solo. Et bah ça sera solo, le chocolat, nous autres. Et je suis sur le mot où il y a ma belle souche, la place où il y a la soie qui tourne. Donc, c'est important, il y a un chocolat, il y a un secret, il y a un poisson, il y a un place où il y a un goût. Donc, ce qui est bien, c'est la salle de bain. Dans la salle, il y a un peu de sabine. Ce qui est bien, c'est la salle de bain. Dans la salle, il y a un peu de sabine, toujours un bon bain. Dans la salle, il y a un peu de sabine, il y a un peu de Carolite. Carolite, dans la salle, il y a un peu de sabine. Donc, dans Carolite, il y a un peu de sabine. Na tsaka kaka mafuta ya Carolite yango wana. Donc na mafuta Carolite na baksaka oyo. Mafuta oyo eza vaseline oyo et douche comme ta la second eye. Très bien. Na sansaka ngo na Carolite nanga. Et puis na sale la ka huile oyo. Huile eza très important na nzoto a mwasi. Mwasi po poso no peza sou sembe sembe. Mafuta nyo soto pakolaka, il faut kote saka huile, il faut baksaka huile na kata nzoto. Oui, les aka très important. Oyo, moni o soza mwindu. Bato bazaka mwindu, boza chocolat. Oh, kuto isa mafuta edu ja pakola. Edu chim ta la sang yango ya pakola. Nga sang sango na Carolite. Oyo, isa mafuta edu ja pakola. Bato mingwa tu nange edu ja pakola. Mafuta nini, mafuta edu ja pakola. Yango, eza tellement doux. Eza bien nga sang sango. Yabi soya, bakangole, na baksango na Carolite. Ok? Nga la baksango, nan zwango, boye bi kena memi Carolite, sepe pou mjoska yabi Carolite. Donc, nan zwango, na sangisi yon na Carolite, epi nan zwaka huil ou. Nan zwaka huil ou. Mouni huil ou. Nan zwaka ou na boots. Nan zwaka huil ou. Huil ou eza bien, eza pou na stretch marks, damaged skin, eza pou na unnerve, skin tone, eza pou na aging, aging skin, eza pou na stretch marks, eza pou na scars. Donc, nga na sali laka huil ou. Nan zwa huil ou. Na sangisi yango na Carolite, na mafuta ou ya vaseline ou na oto la sabino ou. Eza ka telma zape sou ki toko, sou ki toko pe li sou sou. Po Carolite pe zana sou lo te an. Donc, ozwa ouyo, nazwa ouyo, nazwa ouna ouyo, na sangisi epi na pakoli. O nga luba, nga luba na nga pule na kosa ate. Na kosa ate, o nga na salila ya, ono yebisa mnyo ke na salila. Na koye ate na yene loo msusu o na salila ate, pona yamne na salila. Non, na kosa, na kode se voir bino bonote. Eza nice te, bo landa nga, bo zi tanga bino yo, tsewa video yo, tala nga, alo na yansu nabando kosa bino. Non, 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 na kosa la ngote. Sepe na sala, chokwa makas na beta pati, to van na meto beta pati. Men na afi apati te. Nya fi a choko makasite, donc na sale laka, o yon nan lak sabino, yon nan nan sale laka, chak jour de ma vie. Yon nan sale laka. Donc, o yon nan tou bakisango, ban nan bandi ko sale lango, sa fe ata, ban nan le bandi lane, o yon, edu jalak sa ki nga, yon kumita sombe la nga, yali boso, epi nga mou nan koumo somba nga. Yon go, o yon. Eza, telman bien, telman bien na poso, dou, ki toko, sope ki toko. Nan lak sabino na kat, ndenge za, moun denge za. Yango yo, eza boye, eza ka solo telma ki toko, eza ka fama ki toko, so ki toko, oyo, so ko za mwindu, oza chokola, oza ni olingo za na poso, toujo ki toko, oko za no mwindu, osi mba nyo lo kote, eza bien, koza sa hidrogena, me eza bien, me fo zo ka swen, ya poso na yo, po obi ma swen, mouton mso kwa osi mba yo lo ote, me, nan parla ma fote zanga tina, nani, me ebi miso salite. Donc, au cause de nos âmes naturelles, mais dans la naturel, il y a soin. Au chocolat qui toko, au zokatan, il y a poisson, il y a vraiment au chocolat qui toko. Au cause de naturel, mais dans la naturel, ma faute est qui part, ta vaseline, ta, ce qui n'y n'a pas. Et ça, problème, t'es. Mais, et ça, le cas, bah, savon, il y a bien. Au chocolat, je vois tant, il y a dans le chocolat, nous autres, pour obi, ma toujours soin. Et puis, le cas, ma faute, il y a bien, il y a pas ta mouindou, et ça, n'ango. N'est-ce pas, oyo, et ça, la moutounion, surtout, oyo. Eza na poso nyoso, mundele, soki mundibu, soki noir, chocolat, nini. Oh, eza pona moutou nyoso, akoko sali la mafuta ou. Eza ka tre bien. Na kole sabine loko nga na sali la, tena ye sabine ka pona lo yenge. Non. Nga ye sabine, o nga na sali la ka, yon nga nan la sabine. Do, yon nga na sali la ka. Epi na sali la, wil o. Wil o, nan zwa ngopi na boots.
mikolo route ça sel na son ba on fait 10 livres mikolo na sel ba qui sont 8 livres na tous on le donne à 8 livres yangoyo na fongole mino ndenge za ezalaka vraiment vraiment qui tout condition c'est mino nga za mutu na za kaposo na nga na makolo na makolo kaka pa ma misaka côté makolo na sto tabasa pa tout et ko makanga vraiment sec. Donc, banda, ba chino, ba bibi sanga makolo. Donc, très important, il y a que ça ta huile ou. Pour moi, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps qui passe. Non, il faut que ça toujours pète. Donc, nous avons la réforme, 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 les banga penza ya Congo na bo na bo na bo o niki penza na makolo bien na libanga na deton nayo o mona o ndo za makondo za toujours propre o za te ko tina kata drama ko non ya ya moi c'est qui tout côté bon moi c'est qui tout côté très important ya ko zo nini ya ba poso na biso next time ndenge eza o botunda kinga comment pour sonner ça et cause uniforme pour sonner coco ça soin pour sonner cause propre dans l'accès mais dingue dans sa routine dans la salle pour sonner là et ça toujours pour bino bolulango pour bino yango on a la salle là quoi donc coco ça n'a pas été bah déodorant là yo très important il y a pour ça les là déodorant moi si pour na ba solo pour na ba ni donc nga na salle là quoi déodorant na salle là quoi il y a spray na ya stick ne to bengaka donc o ya stick o kute za première fois na somba na somba ya différent na ndenge mususu mais na but na biso iza kite parce que kana oyo mingi na sale la ka iza la ka ya cucumber ya cocombre na lingaka dove na lingaka dorant ya cocombre na mona ya cocombre iza la ka vraiment sur le kitoko et puis et ça la vraiment kitoko na sepela na ya cocombre na sepela na ya cocombre na mona ango ezaka bien ezaka so kitoko na mona ango ezala ka toujours bien donc o eza ya oza 72 ça comme même pas 24 heures eza ya 72 heures eza ya 72 heures eza na alcool té na kati ya nga na sale la ka na linga ango na linga ya 40 ya 24 hours té pour ya 24 hours oza pe un moment mami OK musala o beti pe maite o sukolité aucun déboyé via 24 heures aux amours solo donc au moins que ce qui au sein de la routine on a tout l'ouba ce qu'on soukola a bien aux occasions on n'y qu'un autre on a à tout soukolité moutoye batté n'a pas comme ça n'a pas vidéo à on peut en soupir dans la soukolité ouye batté donc mouton sous au moins ailleurs à la différence tant à ce qu'on attend à soukolité et à ce qu'on tombe est flou mais à soukoli au monnaie à commune dans mutoye bakute soko zwa tan ya sukula osukula nzoto no bien mutoye bakute kozo osunga okozo osukolite obimi okesa ba shopping nayo mutoye bateke ntatimbira te wa misalite ya asukolite ya no mutoye bake poli ozo ka tan ya kokipe nzoto nayo chaque jour so la mukina tonga o brosser mine nayo sala ka system ya kosukula ka eloso ata no sukolite obi ke no sukula sima par exemple pour bla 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 na za misa na ngayo sala na makam na ngayo sala so na sisi misala na sisi kolamba par exemple ndé na muni na sukula donc so la muki o muni o sala bongo o sata msoto la journée za mulai po there's no way non na sukula après na bando sa nda ko ezan sensité na sukula après na bando sa misala po to kali susu ezan sensité donc so ko muni ke o sa bongo na sukula après o la muki na tongo ta mo brosse o sisu ko brosse zo savon na so sala la savon noir o sala ka papaya o sala la ka savon ya dolf savon ya I don't know what aux huit savons ayo oniki et donc na linuka linuka te na so sa la linuka o sa li linuka nga na sa li la ka bagan de na outu lam kana sa la bagan ou so sa londre ou na ebite mambo kam so eza mais so sa londre ou sa na UK ou re kosto mbango na babout nyo sa tu eza la ka eza 5 livres nan dam aux huit bagan ta li boku manko oniki et lungi et le gars moi si n'attend il faut dégager beauté osa la mwindu osa la pembe pour na ska oh vraiment vidéo ça pour na skin type nyoso tout pour na mutu nyoso tout ya teinture nyoso
ozwi savon o niki longi na maya tiède et longi basukola na maya moto makasi ti po elongi na biso taka très sensible elongi a moi seigneur surtout et maya tiède o niki elongi na yo na savon chaque jour na tongo tango zo brosser et ozo brosser o kuki ko niki pe elongi na yo o niki pe elongi na yo o pangusi maya na yo ok ozwi ba oui no soza ba oui no elongi o pakoli ata oui o nga na tongo soki non tam susu na sukoli na nga na nte na sana makamlan sa tuna nikika elongi na kokoza na pakwa mafuta te na kozo kata wili ya pamba na pakoli ka wili ya pamba na elongi wili na nzoto mwa seza ka 13 na nzoto mutu na seza ka 13 pota mafuta wana esala ka poso kitoko lisusu oza ka na poso kitoko soin dona eloko na beti sete wili efo zala na wili wili oyo ozala pembe ozala mwindu osalela wili o eza pona mutu nyosa ozala mundele ozala mundibu mutu nyosa osalela wili o wili oyo eza très très bien pona poso wili oyo osala n'importe quel wili oyo osalela ka eza na wili mususu kutu ya vaseline mafuta oyo eza na wili nango pe ah wili na eza très bien nga wili wana sala ngo sutu pona makolo na nga na salela ka ngo eza ka bien mais ça wey kuta salela ngo ah na bayo matasuli koloko kezwa ngo wili ya mafuta oyo eza ka pe bien na si boyebi elo na loba soki omona pesa te ka mafuta oyo omona pe bataka ba wili oyo bataka pe ya bidon yani mena ya préféré oyo eza bien ya bidon na sombela mwana nga msusu ya mibale asalela ngo na sepela ya bidon mulai na sepela nango vraiment te mais oyo tango ebi jaye laksanga oyo ye moko pe ano salela ya bidon mulai tango ye laksanga oyo oyo vraiment eza trop très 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 bien eza bien na sansa ngo na Carolite nde na otoloba na wili oyo dona salela 3 biloko wana nazaka na wili ya Carolite na ete so na sala ngo kombe dane na chambre na nga na ete so na sala kombe dane na salela kango te na sepela ngo na poso na nga te wili ya Carolite na sepe na mona ngo esala nga poso makasi po ngai naza mutu moko na ndenge mikumisa te boko otune douche okotuna munoso naza maboko pete lokwa mwa mki onzima kuteke na simba kababa ba bilo makasi makasi ba produit makasi makasi ya kunika ndako simba kaba kemiko ya makasi makasi na simba ba javel ba nini na bongse la ndako na simba mai mabu na simba mai toujours mais mabu na ngeza ka pete eza ka vraiment pete na samabu makasi te na samabu makasi du jour tu na secret na eza kani yum to simba ba bito simba blo makasi makasi mabu ko saka pete donc secret na ngala ngolo ba eza oil oil eza la ka bien na remarka oil so na pakola oil na maboko tro so ki na sali oil ya Carolite so ki na makeup na simba ou bien elo mobu ya makasi te et ça là a vraiment bien été donc ma beaucoup na nga ko protéger ma beaucoup na nga et ça toujours pété dans la simbaka babilo kwa makasi te dans la simba pe wilia Carolite te avana kende avana silisa na mona lobi mingi avala silisa na koloba omoni bana basi et ça très important moi si nzoto ezala nzoto ya kituku et la soin ozala mwindu ozala pembe so you have no business ya ozala na katasa makolo na yo mapeka mwindu katasa makolo mwindu soki katasa makolo eza mwindu mwasi ebongaka ozala soko za pembe za pembe partout soko za mwindu ozala teinture no ozala partout omoni nga nde na za bwena omikumisa te nazaka teinture moko o partout teinture nanga ozomona o naza bwe level oyo ya teinture o naza bwe partout po nazwaka temps ya kokipe nzoto na nga son habit partout donc quatre ça makola moi si ekokoza mwindu te sala salité sokoza mwindu eza ba mwindu mo boto yebi ke basi nyoso tout basi presque basi nyoso tout te basi mususu bazala nango donc soki oza na kawana na koloba na yo il faut ko salela omoni épiderme oyo épiderme savon noir papaya oyo sorry, papaya soap, savon ya papaya, savon noir, et puis épiderme. Kopakola kango na mapeka, kopakola yango na katrata makolo. Ekomisa kango elongola ka ba mwindu. Elongola ba mwindu kuna. Donc, épiderme oyo esala na misala ebeli. A pansa na koloba pe sukoza na papa, mobali na yo akata mande funyo soto. Bato bakata mibali bakata mande funyo soto.
bazaka mina pa mi ya ba bouton bambuma nelungi sombela papa épiderme eziki saka ba bouton wana nyonso tout papa azaka toujours nelungi ya soin soki pe papa atika mande floko a mobile nanga atika mande fou mais bakataka ba tsaka bango ba soki ba benga ngo ba line ba line ou ba sala ba bon bazwa soin mande fou bakenda ba bongisa ngo bakata ngo et mi sa pe ka ba mo mike mike awa ba boye boye papa poza toujours soin a la ba mbuma ba mande fou te donc eza sombela papa épiderme épiderme eza bien Oui papa yo moko soza moi cité sota la vie okutani li baku ya ta la vidéo oyo somba épiderme ou besoin épiderme netinga nazanga épiderme tena ndakunanga nga sina bana nyo surtout na pakula ba mbé épiderme na sens que na o naza moko na pa ma poso asale la épiderme donc oniye bakute ka sa pa ma poso pour oyé baté na pakula épiderme a 500 ngo na kokobata oyé baté Oye bate ana pamba ya poso et puis jeune garçon nga ana problème ndenge akoli akoli mbambu mbambu manelongi banini et puis ba bouton abimba bouton ba bouton ba bouton et puis kaka âge ya puberté comme ça ba bouton asale la ka épiderme nazanga épiderme tengai soki muta na Congo na muta ayebinga eloko na senga ka kez épiderme na senga ka omona di épiderme nazanga épiderme tena ndakuna bana Congo nazaka na ba benga ba douzaine nzaka mingi na ba douzaine ekuti kutu kosila etikali mukie esila nozela muto ana Congo ayela ngai épiderme donc nga na se muto ana Congo ayebi na singa ka épiderme ya yela ka douzaine épiderme na peso mbongo sombela ngai épiderme beba yotikelo épiderme donc nga na singa ka épiderme épiderme eza misala ebele soki ozana problème ya katata makolo eza mwindu kuna eza mwindu salela épiderme na savon ni kango bien celle là surtout quand tant pas ni kango ya sala nini et puis là on se sont on ngana loba avant ainsi ça et ça au moni ndenge bat ba msu ba neto sa to hazard ba poil anzoto so ki ma peka na yo et ça toujours et ça sala ka mwindu ça so ko moni o razaka kata ko raser o ri ko sali la crème épilatoire ou bien sala ndenge nga na sa ka waxing na mona waxing et ça ka bien pour et garder et ça ka posono pe et ça ka posono toujours soin et puis éthique on peut la tenir au user donc na mona wax but bam so va capacité so robot ta kuto capacité bo pidi nini pas ka ya so ya second donc ce que au kukana yango donc nga na sala ka waxing na sala waxing na waxa nzo to mubimba en tout cas esungaka ya garder tenir partout aux couleurs mako mais so ki po moni au razaka mapeka ou bien razaka ba place musu so munyo ke eza mwindu mais ka ko changer kwa ta poko raser pe et comme ça ka mwindu surtout ko raser et comme ça ka penza mapeka mwindu et comme ça ka sama kolo mwindu et comme ça ba kuna ba mwindu donc so ke monique kuna pe ko sa la crème épilatoire te ponga mona za victime nango eziki sangai donc kuna so ki o sale la ko raser te so ko monique ko raser ango sale la ka système ya ko sisi ko raser e fou ko pakola ango ko tsa ango bilo ko pakola ango mafuta moni beurre de karité na si bobinga ona français so beurre de karité so beurre de karité zwa ka ango ebele tant o sisi ko raser et puis ozui épiderme na yo o ti épiderme na yo ozui beurre de karité o pakola ango chaque jour pour ezala toujours et ça a toujours soft et ça a toujours pété et ça dit que ce yo moko lexi li boko ki boko sale crac non et ça pende mo se mande fo papa ce papa lexi li boko boko li boko le cas et ça crac donc et ça très important il y a papa a sale la ka oyo a sale la oyo yo moko pe important na mapeka na kata sa makolo kuna likolo na bina katite na bite otuba kuna na katite na bili kolo o pakoli et ça la toujours bien voilà vidéo na nga ya mukula lelo Nazir et Pesibino na ba question na bino na obotu na nga Gerli tentir osalandeni ya nga na sala ka pona nga e work for me ya kozala po bomu na tentir na za toujours bon donc et ça tant na so ka na katia celle de ben ya ko sukula ya ko bonsa nzoto na nga ya ko kipe vraiment nzoto na ngai po sumtu na kipe nzoto na te mto kipe nga nzoto azate donc et c'est important pona nga za ka frame important ya kipe nzoto ata na sukuli bwe na pona za na tina na parfum te oyo ka nga so ma beto ka nga so azete oyo ka nga so so pe ndeni te oyo ka nga na za ka so ba bloko kuna sa loko ku so loko ka nga ma so mo ko ya bombo loko ya mo ni pera ya bo ya ku ta nga so ya kitoko
yangwana na ngane sabino surtout oza mingi pona ba jeune fille na ngai ya gerli baleki na ngai na bike botala mingi pona ngabo tuna nga mingi bolinga nga mingi nga pina lingi bino mingi na kutana na bino mingi boyamba nga makasi ya gerli ya gerli. En tout cas, nga pe na lingi bino mingi bino bolinganga video na nina sale la bino et puis na sale na batyo surtout au bateau na nga pour na tentir na nga des no ce qui choko bino makasi makasi na sala na sir et répondre ba question na bino na sala bino makasi makasi na zo ka temps yo occupé tentir na nga yo occupé nzo tu na ngai nzo tu na ngai toujours soin et lo mso sangi na bosa ko esa bino sous vêtements moi si chaque 6 mois a changer à sous vêtements. Ba oye mounye komi ko beba ko sila 6 mois te boaka changer ba sous vêtements na yo somba misusu très important et puis somba ka mingi ba sous vêtements oyo ya coton ko somba ka ba silk okoza na ba silk ba silk to benga nini ba satin oko somba na yo ba oyo okoza kama ba satin kozana ngo ebelete ba coton de zaka yango mimi zaka bien pour la santé et puis pour la côté à santé ouais hein pour la santé pour la ligne et ça bien voilà la tiki bino vous tika bien cette vidéo c'est pécé bino vous tika dans vos commentaires oui sanga oui sans opinion la bine zanini bon monde nini et puis next time tout ça là skin care y a le longi body care tout ça alors la sabino pénétre dans ça là ok voilà on a check out bye.